de la parole d'encouragement. Nzamba pambola biso yendeko oyo okutami na tango oyo pona lisusu koya koyoka oyo ezali maloba na Nzambe. Tolingi bino na bolingo na Nzambe. Alléluia. Shalom peuple de Dieu. Nzamba za malamu. Nzamba za malamu, Nzamba za malamu, Nzamba za malamu. Gloire à l'Éternel Dieu Tout-Puissant. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Shalom, shalom, shalom. Shalom libota bana na Nzambe. Tokutani lisusu na émission na biso la parole d'encouragement. Eza na hasard te ndeko yo okutami na mokolo na lelo mpona koyeba lisusu koyoka lilendisi oyo. Topesi bino mbote. Nzambe aza malamu, Nzambe aza malamu, Nzambe alingi nga na yo bien-aimé kati na Yesu. Alléluia. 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 Merci mon Dieu, mon roi. Merci. Yo ndeko kutami na libaku ya kolanda biso mokolo na lelo. Naye koyebisa yo ete Nzambe alingi yo. Naye koyebisa ete Nzambe aza plan moko merveilleux kati na bomoi na nga na yo. Naye kolendisa yo ete kangama na Nzambe oyo po te Nzambe nde mopesi na nyonso. Soki nga na yo tokutami na pema na tango oyo eza te paske nga na yo tolingaki kasi eza mpona moto moko oyo apermettre lisusu nga na yo tozala lisusu en vie na tango oyo. Yende Yesu Masiya oyo biso tomemeli biso na butu na lelo, oyo biso tomemeli yo na butu na lelo. Yango tobondeli yo ndeko kozape te liloba oyo eza nde Nzambe nde moto apermettre po yo yoka ngo na butu na lelo po eyeba lisusu na kosunga bomoi na biso. Nzambe aza malamu, Nzambe alingi nga na yo tokangama na Yesu Masiya na pasi na bisengo tokangama na ye. Aza molingami malamu, aboyaka moto te na tango ya pasi kasi alobi kaka yo yaka kaka epai na ye lelenge oyo ozali ya koyeba na kopesa kimia. Yango tolingi bino na bolingo na Nzambe. Yambo anga na yo tobanda émission oyo tokanga miso toke kobondela lisusu kopesa Nzambe merci na souffle de vie na kimia oyo apesi biso na mokolo na lelo. Toke kopesa ye merci mpona bolingo na ye, mpona fidélité na ye ya chaque jour na bomoi na biso. Toke kopesa ye merci po tabundelaka biso bitumba moko ya visible na invisible oyo biso tomoni te aza kobundela biso. Toke kopesa ye merci po takotisi biso susu 2020 oyo na kimia nyonso tu. Toke kopesa ye merci po abatelaki biso na année oyo elekaki année passée. Peu n'importe ba situation tozalaki nango yesengo na apasi kasi yazalaki toujours pembeni na biso. Banda kobondela Nzambe pe tika lisusu temps oyo na maboko na ye moko ete yakamba biso molimo mosantu assiste biso nyonso tokosala ezala mpona gloire na ye. Tokangi miso epai yo okutami na nga na yo tobondeli na kombo na Yesu Masiya. Obongi na lokumu Nzambe na bomoi topesi yo merci mon Dieu mon roi. Merci mon Dieu mon roi na tant kitoko disposer na bomoi na biso. Merci yawe na bomoi po to permettre sunde ko na ngai bana koyamba susu liloba oyo. Merci mon Dieu mon roi po to batelaki so année passée to koti année o na kimia. Yawe Bible lobi na biso liloba na ebimaka pamba te. Yawe tika liloba na tango ezali ko bima Nzambe botambuma na mitema na biso. Ya solo to kolia ba semul, to kolia biloko ndenge na ndenge kasi na moment oyo Nzambe toni kolia ko oyo ezali ya motuya, oyo ezali bilei spirituel. Yawe to tiki moment oyo na maboko na yo mon Dieu mon roi. Yawe sunga biso moko tokoki te kasi tosengi molimo mosantu akamba biso ebandeli kino suka tokei kobebisa oyo nyonso ekopesa lokumu te ezala mosika na kombo na Yesu Masiya. Mon Dieu mon roi tosengi assistant divine na yo na tango oyo zwa lokumu kumbama na kombo na Yesu Masiya nde tobondeli bongo. Amen. Amen, amen, amen. Bien-aimé kati na Yesu. Nzambe aza malamu tango nyonso tutolendisamaka. Tangu nyonso tolobaka te Nzambe aza malamu na bomoi na nga na yo. Kangama na ye okozala dessus te. Alléluia. Lelo lisusu tokutani na émission na biso la parole d'encouragement. Oyo toyebaka kolendisamaka tango nyonso tokati na liloba na Nzambe.
liloba na nzambe eza kitoko bien aimé, liloba na nzambe eza malamu, liloba na nzambe yango eza kosunga biso tangu nyonso na bomoi na biso, tangu nyonso biso tozali kotambola mwana nzambe esenge abana ko méditer liloba na nzambe longwe mokanda na Josué lobi que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche, médite les jours et nuits. Bien aimé ngana yo liloba oyo ya nzambe esenge to ba ko méditer ngo butu mo na bomoi na biso. Alléluia. Yango mokolo na lelo, yango mokolo na lelo toye lisusu koyeba susu ko solola, toyebi lisusu na koyeba na ko partager o ezali ya motuya yo ezana bomoi na biso e ko pesa biso susu kimia e ko lenisa biso liloba na nzambe bible bitanga ezali ko bima e pesa ke sengo, liloba na nzambe tanga ezali ko bima e pesa ka kimia, liloba na nzambe tanga ezali ko bima e pesa ka guérison, liloba na nzambe tanga ezali ko bima e pesa ka sengo moko na motema. Alléluia. Yango lelo toyebi kolendisama na teme moko ezali ya kitoko o molimo mosanto asungi biso toyeba na kopartage yango elongo na bino na teme tointitule yango la persévérance dans la foi. Ndeko oza kolandanga molinga mitolingi yo na bolingo na nzambe, nzambe lelo ye koyebisa ngai na bito persévérer dans la foi. Peu n'importe problème koya, peu n'importe situation to kokutana nango, biso toyeba na kokende liboso, biso toyeba na kozala découragé te, kasi biso toyeba na ko percer. Bien aimé kasi na Yesu, molimo mosanto ebi na ye koyebisa na ye ko encourager au travers message oyo. Peu n'importe likambo yo kokutana nango, kende kotungisa nzambe, parce que nzambe ayebi yo, nzambe ayebi problème na yo, nzambe ayebi nini oyo zali ko traverser na temps oyo, nzambe ayebi to na moment oyo za na posa guérison, nzambe ayebi to na moment oyo za na posa a répondre na requête na yo, ayebi yango, kasi alobi persévérer. Ce qui n'a nos réponse était alobi persévérer. Persévérer bien aimé kati na Yesu. Yaya nzambe alingi nga na yo. Toke iko fungola mokana na nzambe. Kuna toko kene kotala na Luc 18. Alléluia. Toke ina mokana na Luc 18:1. Toko banda yango 1 na 1 kino na 8. Biso nyoso tu toyebi histoire oyo, biso toyebi parabole oyo. Bien aimé kati na Yesu, awa ezali histoire ya parabole. Parabole Yesu Masia tanga zalaki koteya, des fois bandaki koteya na ba masese. Parabole, ce qui te lobi to ke kota la définition na ngo ya Bible, ezali koloba biso ezali récit moko allégorique qui sert à illustrer un propos. Alléluia Jésus, alléluia Jésus, alléluia Jésus. Yesu Masia zamalamu, Yesu Masia zamalamu. Ben aimé kati na Yesu Masia, nzambe alobi na kotalisa yo oyo ezali lisese oyo oyo koyeba kosunga ngai na yo na mokolo na lelo, lisese ya juge unique na la veuve. Alléluia. Parabole oyo Yesu Masia bane ko na parabole parce que bane ko toujours ba comparaison ya ba réalité makambu oyo ezaki ko le quotidien na tango wana pe amemi yango na divinité a comparer on a royaume de ekoki ko zala semblable na royaume des cieux, azaki ko toujours ba comparaison ko luka ko rendre toujours makambu la facile pour mutu nyonso a comprendre et loko ni ya ningi ko bimisa na kati na disese wana. Alléluia. Lo ndenge moko lelo pe Yesu Masia aye kote ya biso au travers du CC oyo ezali ya veuve na le juge unique. Alléluia. Parabole oyo ezali ya deux personnages, ya côté moko ya mwasi ya veuve, ya côté mususu na le juge. Bible lobi na biso ni veuve na époque wana azalaki mutu moko azalaki démuni, azalaki mutu moko azalaki fragilisé. Veuve na époque wana azalaki moto moko, c'est-à-dire akoki ko se compter na ressources na ye moko te. Veuve na tango wana ba ressources na ezalaki limité. Moi si oyo ya veuve Bible lobi na biso na tango wana ezalaki tango na tango moko pasi po mona mwasi asala mosala, kasi Bible lobi so mwasi oyo babengi veuve parce que azalaki susu na mobali te. Na tango na kala batu bandaki ko konte mingi na mibali, kasi tomoni mwasi oyo azalaki na soutien ya mobali te. Moya konte na mobali na ye ezali te, azalaki pauvre femme, azalaki pauvre femme sans ressources, sans influence. Mais mwasi oyo parole oyo a le Bible na biso abazaki ko subir toutes sortes d'injustices. Alléluia. Wana tozana mokana na Luc 18:1 à 8.
Bible lobi na biso mwasi oyo azalaki kosibi toutes sortes d'injustices. Mais na teste oyo soki tolobi totanga yango bien aimé yo pe tanga yango na ndako pona kowela temps. Soki tobi totanga na totala na teste oyo Bible talisi biso te injustice nini oh mwasi oyo abandaki kosibir kasi Bible lobi na biso kaka il s'agissait d'une injustice moko oyo mwasi oyo abandaki kosibir na kati na Bible. Alléluia. Bien aimé kati na Yesu. Soki tolobi tokende na côté na juge. Bible lobi na biso nini. Alléluia. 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 Toke kotanga ngo poto comprendre. Alléluia. Toke na Luc 18. Tobanyango na 1. Jésus leur adressa une parole pour montrer qu'il faut toujours prier et ne point se relâcher. Il dit, il y avait dans un village un juge qui ne craignait point Dieu, et il y avait aussi dans cette ville une veuve qui venait lui dire, fais-moi justice de ma partie adverse. Pendant longtemps, il refusa, mais ensuite il dit en lui-même, quoique je ne craigne point Dieu et que je n'ai égard pour personne, néanmoins, parce que cette veuve m'importune, je lui ferai justice, afin qu'elle ne vienne pas sans cesse me rompre la tête. Le Seigneur ajouta, entendez ce qu'il dit le juge inique, et dit, ne fera-t-il pas justice à ces élus qui crient à lui jour et nuit, et tardera-t-il à leurs égards? 8. Je vous le dis, il les fera promptement justice. Mais quand le Fils de l'homme viendra, trouvera-t-il la foi sur la terre? Amen. Bien aimé kati na Yesu, ndenge to uti koloba la biso histoire ya mwasi oyo. Tosi to moni déjà ba qualité ya veuve oyo. Veuve aza mutu moko na tango na kalazaki mwasi moko aza démuni, mwasi moko sans valeur, mwasi moko akoki ko compter na ressources na ye moko te. Esengaki na ye azwaka ba aide ya bato, ba ka kosungaka ye parce que a perdaki mobali. Kasi pour na juge oyo, Bible bi na so juge oyo, non seulement azalaki na pouvoir nyonso to ya ki fonctionne na ye, mais juge oyo Bible bi na biso azalaki sans conscience, azalaki ko banga nzambe te, azalaki ko respecter batu te. Alléluia. Kasi Bible bi na biso te juge oyo azalaki liboso ya mwasi oyo. Mwasi oyo azali ko déranger ye. Tout tolobi ete mwasi oyo malgré mwasi oyo azalaki na mbongo te, akokaki mpe soki azalaki na mbongo akokaki ko corrompre juge oyo po juge oyo akata likambo na ye parce que juge oyo bandaki komona ye sans valeur parce que ayebaki ete aza mwasi moko azala eloko moko te, mwasi moko aza na mbongo te ya kocorrompre ye, yango juge oyo abandaki kokipe makambo na ye te. Alléluia. Juge oyo bandaki komona kaka propre intérêt na ye moko, aza na droit ya kokipe makambo ya mwasi oyo te parce que ayebaki ete mwasi oyo ata kati likambo na ye akopesa ye eloko moko te. Mais oyo malgré refus ya juge oyo, Bible etalisi biso mwasi oyo abandaki toujours kokende kodéranger juge oyo. Mwasi oyo Bible elobi na biso azalaki na ténacité, azalaki na force. Avec makambo mibale oyo abandaki toujours kokende koannuyer juge oyo jusqu'à ce que qu'on lui casse la tête, jusqu'à ce que qu'on tourmente mutu ya juge oyo. Mwasi oyo abandaki kokende toujours na conviction parce que ayebaki ete azalaki na droit na ye. Bile metika toyo biso na tango na kala basi oyo bazalaki lokola ba veuve ba orphelin, Bible elobi na biso bazalaki na droit moko boye. Bible biso bazalaki moko bangeki bazalaki na pasi me bazalaki généré. Soki tokoki kotala yango na mokanda na Nzambe tofungoli na Deutéronome 10:18 tokomona kuna ete Nzambe azalaki kosala bango toujours ba droit, bazalaki toujours ba eyandre moko boye epai na Nzambe, bazalaki bato moko oyo Nzambe abandaki kosala toujours bango bazala na ba droit moko malamu. Parce que l'époque wana bazalaki na privilège moko boye, veuve ba orphelin bazalaki na privilège moko boye. Nzambe azalaki toujours ko protéger ba veuve, azalaki toujours ko protéger ba orphelin. Tokomona ngo na Exode 23:6 kuna ndenge Nzambe Bible etali kotalisa biso lolenge Nzambe azalaki ko protéger ba veuve.
mwasi oyo ya veuve lokola yebaki ete azali na droit na ye lokola yebaki ete ngai ndenge eza boye na Deutéronome 24:17 kuna naza na droit na ngai nzambe aza koprotege nga esengeli na ngai nalemba te esengeli na ngai nakende epai ya juge oyo na tenacité na ngai na ndenge nazali nakokende na force na ngai nakokende toujours pe n'importe akoboya nga pe n'importe akoboya kokata likambo na nga me nga nayebi ete naza sous droit na ngai. Alléluia. Soki tobi tomona yango bien-aimé na 3 kuna Bible lobi il y avait aussi dans cette ville une veuve qui venait lui dire fais-moi justice de ma patrie adverse. Oh bien-aimé kati le veuve oyo aza kotungisa juge oyo Bible lobi abandaki kobanga nzambe te abandaki ko respecter batu te kasi mwasi oyo azali kokende toujours kotungisa ye image ya juge oyo image ya nzambe te. Alléluia. Image ya juge oyo bien-aimé eza image ya nzambe te kasi Bible tali malgré tout juge oyo abandaki kobanga nzambe te mwasi oyo aza kokende toujours kodéranger ye yoka reketi na ye. Alléluia. Bi juge faites-moi justice de ma patrie adverse. Bien-aimé tika toyebisa yo bien-aimé kati na Yesu eza na bakeketi moko oyo defo ngana mpe sengeki tosala epai na nzambe asala biso justice na bafati adverse na biso ezali priere ya ngana yo ntango oza kokutana na baproblème ntango oza komona eloko moko eza komarche te na vi na yo bien-aimé priere ya ngana yo ezala ete tokende epai na nzambe tolele na nzambe asala biso justice na bapati adverse na biso. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé justice ni Satan azali adversaire na biso. Satan musana na ye kofunda biso epai na nzambe. Satan musana na ye ko détruire misala na biso. Satan musana na ye ko yiba misala na biso ko attaquer bana na nzambe. Kasi na enseignement oyo Yesu Masia alingi enseigner ba disciples que il faut prier, que il faut bozala na kati na prière pour bino bozala délivrer sous la puissance ya diable. Il faut bino bozala na support ya prière. Alléluia. Satan musane ko funda bana na nzambe. Satan musane ko dérober ezali ba bénédiction bana na nzambe. Kasi bien-aimé ngana yo tozalaka toujours na kati na prière. Alléluia. Tomoni maman na biso oyo ya veuve. Maman na biso ya veuve oyo bien-aimé alembite. Maman na biso oyo ya veuve bien-aimé alembite. Juge abza koboya kokata likambu na ye. Juge abina kokipe yo te. Lokola zaki na loko moko te. Juge aza kotala propre intérêt na ye. Aza kotala intérêt ya maman oyo te. Kasi juge mwasi oyo lokola yeba veuve. Lokola yeba ki ba droit na ye. Ke ye aza na droit. Azalaki protéger na Deutéronome ndenge totangi. Abandaki kokende toujours ko nuye juge oyo. Alléluia. Bien-aimé kati na Yesu na notion autour koloba la persévérance. Chrétien doit persévérer dans la prière jusqu'au retour de Christ. Il faut donc persévérer. Yango ne leçon oyo Yesu Masia alingaki ate ya biso au travers na mokolo na lelo. Yango no leçon oyo Yesu Masia za kote ngana na mokolo na lelo. Alléluia. Le langue hébreu 10:36 elobi na biso ni alléluia. Car vous avez besoin de la persévérance. Vous avez besoin de la persévérance après avoir accompli la volonté de Dieu. Oh, vous obtenez ce que... Alléluia, Jésus. Alléluia. Alléluia. Beaucoup joie. Oh, yoboza nango besoin. Donc, l'engue hébreu 10:36, c'est ça koloba na biso. Bien aimé, senge na ngana otoye ba ko persévérer. Et senge ngana otoye ba ko yika mpiko. Ah, tozali ko mona la persévérance. Moi si ya veuve oyo, aseda kité. Malgré tout, obstacle zalaki, jugement na ye, juge oyo aboyi ko katango, aboko rendre justice na parti na ye adverse. Alors bina ko zala décourager te. Ngana ko kende pa na juge. Ngana yebi droit na ngai na yebi toza protéger orphelin za protéger nzamba zaki ko protéger toza na ba droit na biso ngana kolemba te na ko kende pa na juge kino mokolo juge akokata likambo nanga. Alléluia. Bien-aimé kati na Yesu na neko yebiso na 2020 oyo peut-être ngana yope to bondelaki peut-être na 2019 to bondelaki to lelaki nzambe apesa biso o toza nango bosenga tozwaki yango te kasi lelo toza na début ya 2020 na yeko yebisa ndeko persévérer. Alléluia. Persévérer bien-aimé kati na Yesu. Kolemba te, kozala découragé te, ata kozbondelaki. L'année passée on vient en côté. 2020 le panier circule encore. 2020 est année à ma bénédiction. 2020 est année à ma pamboli. Alléluia.
À chaque fois juge oyo azalaki koboya korendre justice ya mwasi oyo bible elobi na biso mwasi oyo abandaki toujours koya kotungisa juge jusqu'à ce que akokaki lisusu kosupporte motungisi oyo ezalaki ya veuve oyo te. Alléluia. Veuve oyo aperdaki mari, veuve oyo azalaki mutu moko ya mawa, veuve oyo azalaki mutu moko inutile na kati na société. Kasi ayebaki droit na ye. Bien aimé yo mwana na nzambe fo yebaka droit na yo. Bien aimé mwana yo zo mwana na nzambe fo yeba droit na yo. Ozana ba droit. Nzambe apesa nga na yo droit. Ya kokene ko réclamer, ya kokene ko lelela ye, ya kokene ko tungisa nzambe. Kina ko pesa biso o to zana ngo bosenga. Parce que lobaki na biso ete soki to beti porte akofungola. Soki to luki to komona, soki to seng akopesa biso. Eza déjà ba droit. O nzamba tikela ki biso. O Yesu Masia tikela ki biso. Alléluia. Soki kutu bien aimé juge oyo asambelaka te abangaka nzambe te kasi tellement que amoni ete mveuve oyo aza kotungisa ye barekete ekomaki répété akoki lisusu te aye kosede aye kokata likambo ya veuve oyo bongo nzambe papa na biso oyo akela nga na yo oyo apesa biso souffle de vie oyo azali kobatela biso oyo azali kopesa biso makasi boni soki tosengi ye tolembana boni soki tosengi ye boyo akopesa biso. Alléluia. Alléluia. Juge oyo abangaka kutu nzambe te mutu moko kutu abangaka na ye nzambe arespecta kutu batu te tellement que mwasi oyo aye kodérange ye andimi akata likambo na ye bongo nzambe oyo alingaka biso koleka bongo nzambe oyo apesaka nga souffle de vie. Bien aimé eloko nini Yesu Masia akolemba na kopesa nga na yo eloko nini nzambe akolemba na kopesa nga na yo notion ezali kaka ke ya persévérance dans la foi notion ezali kaka ke biso tobondela bien aimé kati na Yesu notion ezali kaka biso to persévérer kati na Yesu Masia. Ephésiens 6:18 et Bible elobi yango fait toutes sortes de supplications persévérer sala toutes sortes de supplications na bomoi na nga na yo bien aimé ya tobono na bolingo la nzambe tomoni mopagano juge oyo abane ko okani loba nzambe mabade ko tiango kate abanga de nzambe te totala ka propre intérêt na totala ka qui fonctionne ye mais aboyi ko kata likama mwana mwasi oyo tellement que motungi seleki mwasi oyo atikeli etante aye ko mona que non trop c'est trop il faut ka ngala rendre justice na mwasi oyo. Et bongo nzambe bien aimé combien de fangana yo to bondeli oh to koti découragement combien de fangana yo to bondeli lokola to zuite to bina biso non na ngana lembi na ngana ko bondela sute bien aimé persévérer Yesu Masia tonda na mawa Yesu Masia tonda na bolingo soki to za ko mona te oh to za ko senga to za ko joite bien aimé to changer tactique à prière kota lisu na bozinda prière nzamba za ko tala degré ya foi la ngana yo nzamba za ko la degré ya kondima ya patience est-ce que tu as la patience bien aimé katina Yesu persévérer moi si oya kota ki découragement te moi si oya persévérer ki moi si oya persévérer ki nzamba répondaka toujours nzamba répondaka sala toutes sortes de prières nzamba ko répondre. Alléluia. Et Thessaloniciens 5:17 priez sans cesse bien aimé bondela kolembate bondela tolembate to kota découragement te to lembate peu n'importe problème atakutu lelo to monité atakutu lobi to juite bien aimé persévérer et loko moko toyebi ete Yesu Masia abandonnaka te. Psaume 37:28 Jésus-Christ n'abandonne point nzambe abandonnaka te ayebi pasi ozo traverser ayebi souffrance nini yo komi nango na ntango oyo mais alobi kaka ke to persévérer devant ba problème persévérer bien aimé moi si oya kutani na obstacle moi si oya lemba kite alobi non ngala ko lemba te ngala ko kende na ko kende toujours ko déranger moto oyo juge oyo kino mokola ko kota likambo nanga. Alléluia. Bien aimé kati na Yesu Masia nzambe azali ko interpeller nga na yo alobi na biso to persévérer alobi nga na yo to kende liboso Jésus-Christ abi persévérer juge oyo azaki spécialiste ya loi mais abandaki ko respecter batu te pe abandaki ko banga nzambe te. Ok toyebi plus grand commandement la kasi na Bible ezali ete respecter moninga aimez-nous les uns les autres pe linga nzambe kasi tomoni na kati na plus grand commandement oyo kolinga moninga na yo kolinga prochain pe kolinga nzambe juge oyo azalaki nango te. Juge oh bien aimé ezali image ya ngana yo pe yo moto lingaka nzambe te yo moto lingaka koyoka maloba na nzambe te bien aimé ozali image ya juge oyo
yo muto olingi kosala baninga mabe ozali image ya juge oyo. Yo muto boyi ko changer vie oza koyoka liloba la nzambe butu moi mais olingi kobongola motema te. Alléluia. Image ya mutu na sena moi, image ya juge oyo tomona kango na kati na bandako. Bien aimé kati na Yesu mwana koyoko senga eloko moko lelo boyi mwana mukaba ndiko lela alingi kako pesa eloko aliko pesa eloko. Bien aimé suka na yango soki ezaki eloko kolia okoki okosede opesi mwana eloko kolia le wana odi mutu na mokili ebongo nzambe yo mikolo nyonso oza kolela nzambe na dingi libota na dingo pesa mabota na dingi nzambe opesa boye nzambe na biso atonda na ma akopesa. Bien aimé akopesa nzambe na biso aza miséricordieux. Akopesa soki moto na mokili aza kokanga motema te tellement ke motungiseleki asede ebongo nzambe na biso na motungisa asede te pona nini ebongo nzambe akelanga na yo asede te pona nini. Bien aimé noso eza kaka persévérance. Zala na kondima bien aimé zala na kondima. Image ya juge. Oh bien aimé kati na Yesu image ilusu tokoki koloba ya kati na histoire oyo parabole oyo eza kolobela biso makambo ebele tomoni notion ya persévérance tokoki kokende nango mpe na deuxième volet na divinité. Bien aimé parabole oyo eza kolobela biso même soki mutu oyo alingi muninga te soki aza korespecte nzambe te lolenge ka ya juge oyo. Bien aimé yebaka un jour akosede devant parole de Dieu yeba un jour akosede image ya mwasi oyo. Bien aimé eza image ya la parole de Dieu. To comme dans le deuxième volet, on se compte la divinité. Alléluia. Image à moi si image, il y a la parole de Dieu. Image à moi si image à moi si évangéliste. Image à moi si mutu oyo akendaka côté ya liloba la nzambe. Alléluia. Mwasi oyo azalaki kokende kotungisa juge oyo bibelobi ayebaki nzambe te juge oyo bibelobi abandaki kobanga batu te kasi mwasi oyo lokola azalaki servante de Dieu. Bien aimé oyo tokozi kati na divinité sikoyo. Alléluia. Révélation. Mwasi oyo lokola ayebaki nzambe juge oyo ayebaki nzambe te eselelaki mwasi oyo akendaka kotungisa ye abandaki kokotungisa nini abandaki kokotungisa na la parole de Dieu. Alléluia. Vevi oyo bandaki kotungisa juge oyo parce que asusile ezalaki juge oyo abongola motema. Bien aimé kati na Yesu liloba ya nzambe oyi soki oyoki yango eyaka kodéranger lolenge moko ngana yo tango image oyo tolobi ya juge oyo image ya mutu aza kosala mabe image ya mutu oyo aboko bongola motema kasi vevi oyo abandaki kokende pa na juge oyo abandaki komemela ye nde liloba abandaki kokende koevangelize ye. Bible ebi na biso ete liloba na nzambe tango eyaka ederangeaka liloba na nzambe tango eyaka kobrise liloba na nzambe tango oza koyoka bien aimé surtout ederangeaka motema na mutu oyo ayebi nzambe te. Alléluia. Liloba na nzambe yaka kodéranger surtout na batu oyo ya misala mabe. Image ya juge oyo muta musala mabe juge oyo azalaki misala mabe juge oyo azalaki na ndoki juge oyo azalaki na kobanga nzambe te juge oyo bandaki kotambola na vie ya masumu kasi susi na mwasi oyo ifalaki amemela ye parole de Dieu po juge oyo abongola motema différent mesiko mwasi oyo bandaki kokende koteya ye bien aimé juge oyo abandaki kosede te juge oyo abandaki kondimela Yesu Masiya te juge oyo abandaki toujours koandisi motema. Oh Bible ebi na biso quand vous entendez ma voix n'endissez pas vos cœurs. Moi si oza komemela juge liloba kasi juge azalaki toujours koandisi motema na ye yaya lolenge ngana yo na butu na lelo. Bien aimé combien de fois ngana yo toza koyoka maloba la nzambe liloba la nzambe lelo komi partout okokota na internet okokuta évangélisation kasi yo préféré o zappe évangélisation o préféré otala eyinda. Bien aimé to boyite kola na news eza mabete please lekisa tango na yo kola na mateya na nzambe. Bien aimé to bonde na bolingo na nzambe to moni juge oyo image ya pécheur juge oyo image ya moto oyo alingi koyoka makambo na nzambe te bien kabada koyoka makambo na nzambe kasi abadaki ochango na misala te abadaki kokipe yango te kasi susi na mwasi oyo ezalaki ete amemela ye sango malamu. Alléluia.
Susi la mosi ozaki amemela ye sango malamu parce que alingaki juge abongo la motema. La parole de Dieu c'est la vérité. La parole de Dieu tango ezali kobima esengeli etoucher motema moto. Liloba la nzambe yakade pour réveiller esprit à moto. Liloba la nzambe yakade ko briser ba o ezalaki ba obstacle. O ezalaki makamba mabe. O ezalaki kati na yo. Tango yoki liloba la nzambe etongo ndimeli yango e ko briser yo. Alléluia. Vive oh bien-aimé akutani na obstacle. Obstacle là qui n'est pas na juge côté na jima kati juge abza ko boya ko pete jugement et diko kati azako même la juge ni loba azako kene ko évangéliser kati juge azako andiksi toujours motema na ye. Alléluia. Kasi moi si o aseda ki na découragement te ya yangana pe na butu na lelo to céder na découragement te ba obstacle ko ya peut-être ozala mutu mo ke na côté ya OK mutu wana Allemagne azako bengana azako kangelo ba porte ya ko céder te kende toujours Kende persévérer dans la foi. Le lenge mama oh ya veuve. Mama oh sisine zalaki. Oh jija bongo la motema. Toujours azako kende kotungisa ye. A bongo la motema. Pe devant résistance wana. Yo jija kokaki lisusu a fini par céder. Jija fini par se convertir. Oh bien aimé kati na Yesu. Message oh ya. Message ya lelo. Ezali message moko. Ozala juge. Ozala veuve. Ozala plaignant. Ozala moto. Ozala justice. Yeba teli loba oh lelo. Ezali pona ngana yo. Alléluia. Alléluia. Yaya soki ngana yo ozali juge liboso ya veuve oyo yebaka ete ozali na parole de Dieu ozali wana pona kokene kote liloba la nzambe soko ozali veuve liboso ya juge oyo mission ya ngana yo ezali ya kokene kote ya liloba la nzambe mission ya ngana kokene koluka ba juge oyo babangaka nzambe te ba juge oyo baza kotambola na vie ya masumu ba juge oyo bazali kotambola na vie ya adultère ba juge oyo bazali kotambola na vie ya querelle ba juge oyo baza kotambola na vie ya orgueil ba juge oyo baza kotambola na vie ya bondoki ba juge oyo baza kotambola na vie ya bamonde ba deuxième monde oh bien aimé eza mission ya ngana yo. Alléluia. Soki ozali juge liboso ya veuve oyo yeba ete parole de Dieu et soki omemeli ndeko omemeli moto oyo ayebi liloba nzambe te parole de Dieu ekopousser ndeko wana na réparation et parole de Dieu ekopousser moto wana à reconnaître ba erreur na ye lolenge tomoni juge oyo afini bakosede à reconnaître ba erreur na ye kabandaki kobanga nzambe te kabandaki korespecte bato te oh yaya kati na Yesu eza devoir ya ngana yo ya kokende koluka bandeko ya kokende koluka bandeko ya kotala bandeko komemela bango sango malamu liloba na nzambe eyaka ya tango ye esengi menacer bomo ya juge oyo menacer bomo ya juge oyo liloba na nzambe tie trouble na kati na moto na juge oyo liloba na nzambe menacer juge a dû décision bi non moi je déranger nga mingi esengeni na ngana ye nakele kaka kokata likamune esengeni ngai nandimela Yesu Masia esengeni ngai na bongola motema. Alléluia. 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 Liloba la nzambe bien-aimé et juge oh mal à l'aise liloba la nzambe bien-aimé et tout na motema ya juge oyo juge akokite ye mtabandaki ko andiksi motema ye mtabandaki ko boya ko kata likambo ya veuve oyo akokite liloba la nzambe tout ye abongoli motema. Alléluia. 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 Yaya ngana yo ne toza ko kutana na banzela na évangélisation na ba radio tozo kutana nango na nzela tozo kutana nango na ba église tozo kutana nango kasi tozali ko andiksi motema na biso. Hébreux 13:15 quand vous aujourd'hui quand vous entendez ma voix n'endurcissez pas vos cœurs. Oh bien-aimé oza koyoka liloba la nzambe oza koyoka ngo partout kasi oniki ko céder te oniki ko fungola motema te oniki ko se convertir te yaya na butu na lelo liloba oyo interpeller ngana yo liloba oyo pousser biso tokende toujours koluka bandeko na biso ata ba obstacle ko ya ata ba problème ko ya bien-aimé to persévérer tokende koluka bandeko to céder na découragement te alléluia. To moni veuve oyo a cédaki te veuve oyo akendaki koluka juge akei ko évangéliser parce que ezalaki mission oyo nzambe apesaki na tango wana la parole de Dieu
akei atei juge oyo malgré juge oyo abandaki kondima te kasi veve alembaki te akendaki bien aimé yango tolobi ete lelo soki ozali juge liboso ya veve oyo yebaka ete ezali parole de Dieu kende pousser kende ko pousser bandeko ba comprendre ba sosola la parole de Dieu kolemba te juge oyo mwasi oyo veve alembaki ete malgré to ba refi na ye akoyamba ye kasa bandaki toujours kokende ko évangéliser juge oyo yaya ngana yo pe to kende ko évangéliser obstacle koya ba obstacle koya kasi to céder te to kende alléluia. Alléluia, alléluia. Yango lelo tolobi. Soki pe lelo ozali veuve. Bien aimé veuve o toza koloba. Ezali image ya chrétienne. Veuve o ezali image ya parole de Dieu. Yebaka ete ozali ko représenter mission kati na yo. Ozali évangéliste. Veuve akenaki ko évangéliser juge. Bien aimé ngana pe lelo. Soki ozali image ya veuve oyo. Ozali porteur ya sango malamu. Ozali porteur ya liloba la Nzambe. Kende ko luka ba âme. Kende ko luka bandeko. Bandeko oyo balembi. Bandeko oyo bonde la kate ezali mission ya ngana yo lolenge Nzambe atikelaki biso Nzambe atikelaki ngana yo mission bien aimé toke ko fungola mokanda na Nzambe alléluia Jésus toke na mokanda na Marc 16 toke ko découvrir mission oyo Nzambe atindela ngana yo alléluia Jésus alléluia alléluia oh Nzambe zamalamu bien aimé kati na Yesu toke na mokanda na Marc. Alléluia. Tu te tali na mokana na Marc 16, 15. Puis il a dit, allez partout dans le monde et prêchez la bonne nouvelle à toute la création. Allez partout. Et lui, quand on va être, eza ogre boko. Oh, zamba pesingana yo. Yesu masi apesa ke ngona tango wana na baportre na bazalaki na bango lelo ogre oyo lelo eza kolobela ngana yo alobi aller partout dans le monde entier bien aimé tokende kote ya sango malamu veuve oyo akokisaki mission na ye ezaki peme na juge ezalaki ete akende kokata likambo ya partie adverse na ye ezalaki mission na ye ete ye ayamba liloba la Nzambe mission ya veuve oyo ezalaki peme na juge ayambisa ye liloba na Nzambe bien aimé Nzambe tio peme na moto pamba te Nzambe tio peme na moto oh nana yebi Seigneur Jésus-Christ pamba te atio peme na ye po yo meme na esango malamu yawe ngana yo lelo tozali porteur ya la parole de Dieu ngana yo lelo tozali na mission oyo Nzambe apesa biso ya kokende ko luka bandeko o balembi bandeko o bavanda bandako peut-être problème moko et déranger mingi te boka bondela lembi kasi mission ba pesi ngana yo tokende kotelisa bandeko wana tokende kolandisa bango liloba la Nzambe ete Nzambe aza na posa na ye kokende kotalisa bango ete Nzambe alingi yo Yesu Masi alingi yo peu n'importe problème na yo solution na yo ezaka epai na Yesu Masi persévérer dans la prière persévérer dans la foi tomoni image ya mama oyo ne tolobi yango tozu yango na dévolé tozu yango na sens ya divinité pe tozu yango na sens oyo liboso tolobi ete apersévéraki ngaki bakata likambo na ye alingaki juge oyo akata likambo na ye parce que azali kosibi sorti moko justice oyo Bible etalisi biso te kasi alembaki te yayanga na yo pe tolemba te na 2020 oyo toyebi ete Nzambe azala ba plan moko merveilleux na kati na bomoi na ngana yo toyebi ete 2020 oyo eza ane moko biso tokokumisa susu Nzambe ya koleka yaya na ye koyebisa yo soki ane passé obondelaki kasi ozwaki oyo ozalaki nango na bosenga te na ye koyebiso 2020 eza ane ya mapamboli 2020 eza ane oyo tokozwa oyo tozalaki nango bosenga soki ozalaki na posa guérison bien aimé kati na Yesu yeba ete ozwi guérison zala na kondima soki ozalaki na posa mabota yeba ete ozwi mabota zala na kondima soki ozalaki na posa mosala yeba ete ozwi mosala alléluia Alléluia, alléluia. Bien-aimé kati na Yesu, yaya toye kotalisa yo, o persévérer kaka. Bible lobi na biso, persévérer. Bible lobi na biso, persévérer. Kolembate, peu n'importe situation ko kutana na yango, peu n'importe problème ko kutana na yango. Yahweh lobi persévérer. Colossiens 4:2 et lobi ko la biso ko persévérer dans la prière. Veillez-y et faites toutes choses. Bien-aimé, essayez na to ba la ko persévérer. Veillez-y avec des actions de grâce. Colossiens 4
maître des ali kotalisa biso alobi persévérer likambo te lelo oza komona ngo eza komarche te bien aimé likambo lelo talo balobi na yo te ekosimba te bato na mokili bakoya kodécourage yo balobi tomoni te likambo oza kosala tala bando banda yango oza koresir te bando banda kosambela omoni te ozwaka no solution te bien aimé kati na yesu te kobondelo na bolingo na nzambe bata mokili misusu bakozala mpo badécourage yo kasi te kotalisa yo persévérer la femme veuve oyo a persévéraki peu n'importe l'obstacle peu n'importe refus ya juge oyo kasi ya talaki yango te peu n'importe problème akutanaki nango baboko kata likambo na ye mais au fur et à mesure abandaki kokende kotungisa juge juge alembaki juge labi non il faut nakata likambo oyo yaya bien aimé kati na yesu bongo yesu masiya yesu masiya yesu masiya bongo nzambe oyo aza kopesa ngana o souffle de vie maître ya bomoi na biso a combien de fois soki biso toza kotungisa ye a combien de fois soki biso toke kolele pa na ye ya boya kopesa biso oh bien aimé bible lobi na biso ete nzambe aza nzambe nzambe aza nzambe aboyaka mutu te nzambe aza nzambe alobi ete biso to persévérer kaka alobi biso to persévérer ayebi ngana yo ayebi problème oza kotraverse ayebi na ntango oyo eloko eza kolelisa yo malobi na biso to persévérer to kota découragement te to lemba te to percer peu n'importe ba obstacle kasi alobi yo percer lipamboli eza kozela yo lipamboli na yo na 2020 tokozwango parce que aza mwana na moto te pa kosa aza mwana na moto te pa kosa alobi ete tout ce que vous demanderez à mon nom croyez-le vous l'avez reçu oh bien aimé kati na yesu to senga na kombo na yesu masiya senga na kombo na yesu masiya nzambe na biso alobi ete soki yo sengi akopesa aza nzambe alleluya aza nzambe alleluya aza nzambe aboyaka moto te yaka epai na ye lolenge lo ezali senga bien aimé fais toutes sortes de prières kota kati na dimension ya prière oh yesu na biso akoyanola yo yesu na biso akoyanola yo aza nzambe moko aza miséricorde amen alleluya toke na 8 alleluya tozongi na toza na like toujours 18 toke na 8 na mokanda na 8 bible lobi na bisoni alleluya bible lobi je vous le dis il fera promptement justice mais quand le fils de l'homme viendra trouvera-t-il la foi sur la terre bien aimé kati na yesu awa yesu alobi na biso ete soki kutu mutu na mokili tellement que ba requête ba déranger ye juge oyo ba requête eleke bele ba komi ko ya ko déranger ye akoki lisusu te a craquer apesi solution na mwasi oyo e bongo nzambe na biso pe bible lobi na biso yeba koya akoya kosala justice na likambo oyo dérangeaka yo nzambe na biso akoya kosala justice kasi akokuta ngana lolenge nini akokuta ngana lolenge nini parce que alobi ete azali koya akoya kosala justice na se na moi oh bien aimé kati na yesu masiya oh bien aimé kati na yesu tika te oyebisa yo lolenge yesu masiya ayaki premier veni na ye ayaki lokola fils de l'homme alataki nzoto na moto atambolaki lokola ngana yo aliaki mpe semu lokola ngana yo asalaki mpe oyo nyonso yo kokaki yo salaka na se na moi wana alataki nzoto na moto bien aimé kati na yesu koya na ye ayaki mpo na kojuge te ayaki nde mpo asauve ayaki nde mpo abikisa ngana yo tozalaki moto na masumu ngana moto tomerita lisumu uta jardin d'Eden lisumu adana eve oyo basalaki eye kokita kino na ntango na biso nzambe na mawa na ye amoni moto akoki kokontinue na bote esengela tinda fisi niki na ye ye aya kosomba biso na makila na ye mpo biso tozala bato moko tokozala exemplaire bien aimé kasi ntango ya koya na ye ya mibale alobi akei ake kobongisela ngana yo place bongo ntango akoya ne ya mibale akoya kosala justice na ye alleluya akoya kosala justice na ye akoya lisusu lokola fils de l'homme te akoya lokola roi bien aimé kati na yesu akoya kosala justice sikoyo ngana yo ntango ye akoya akokuta foi kati na biso akokuta biso na la persévérance ya makambo mokili oyo na kati na mokili oyo bien aimé makambo eleke ebele tokokutana na baproblème ebele tozomona ngo baguerre tozomona ngo banzala tozomona ngo bien aimé oyo eza basigne fe ya temps ndeko na ndeko bakomi koboma na likolo mbongo bien aimé eza basigne fe ya temps toza komona moninga po yazwa mbongo bien aimé il faut yake kosacrifier mamba famille il faut ya sacrifier partie moko ya nzoto na ye po yazwa mbongo bien aimé eza basigne fe ya temps
eza bisengo mokili oyo kasi Yesu Masia alobi ete ba oyo bakokwea na tentation na te ba oyo bakoteka banparte nzoto na bango te ba oyo bakoboma baninga na bango ndeko te likola mbongo ba oyo bakotambola na crainte de Dieu ba oyo bakotambola na vie ya sanctification ba oyo bakopersévérer peu n'importe problème peu n'importe tentation ba oyo bakopersévérer dans la foi. Alléluia. Bango nde bakozala sauvé. Ba oyo bakotambola na vie ya sanctification ba oyo bakotambola na vie ya sainteté ba oyo bakotia liloba na Nzambe en pratique ba oyo bakobanga les 10 commandements bango nde bakozala. Alléluia, kokutana na mobali na libala. Oh bien-aimé kati na Yesu. Tangu Yesu Masia koya atuni biso question. Est-ce que kokuta biso na persévérance ya foi? Po ya rendre justice na likambo na ngana yo oyo diable azali kofunda biso butu moy na likambo oyo toyebi te. Bien-aimé kati na Yesu na butu na lelo oh tomizonga biso moko tomitala vi na biso tomitala etamboli na biso tomitala vi na biso uta tobotama kino na age na lelo. Bien-aimé eloko nini ezali ko marcher te eloko nini ezali ko empêcher yo po yo salela Nzambe eloko nini ezali ko empêcher libota na yo po bayamba Yesu Masia. Bien-aimé kati na Yesu bisengo na mokile kosa biso te nyonso te kotikala nyonso kotikala kasi ya litombe ezali ame na ngana yo ame ya ngana yo tokolatisa njoto o bilamba na chair enveloppe ya pamba ya motu ezali l'homme intérieur ya ngana yo esengi to ba ko soigner yango esengi to ba ko latisa yango o ezali bilei na molimo. Oh bien-aimé kati na Yesu bien-aimé kati na Yesu na butu na lelo Yesu azali koloba biso alobi to persévérer likambo na ete umeli ata ozwi solution te. Ah bien-aimé kolemba te Yesu Masia ayebi yo utali bumwa mama alobi yango na mokanda na Jérémie ayebaki yo atiaki déjà ba projet malamu kati na vie na yo. Bien-aimé ata kutomoni projet wana na nekokisami te ata komoni poso za nango bosenga na nekokisami te yaya persévérer yaya koba na kosalela Nzambe yaya koba na kokumisa Nzambe banda ko adorer Nzambe ata ozwi te loba Nzambe merci pour l'année passée on a dit nango poso na juité kasi na pesi yo merci na yebi to yebi ngai 2020 ko pesa nga on a zala ngo bosenga. Alléluia. Bien-aimé kati na Yesu na ekotalisa yo la persévérance dans la foi. Moi si oya lemba kité kozala décourager te ezala batu bako décourager yo ezala batu bako loba okei koteya okojelo ko mokote kasi yaya na ekoyebisa yo kolemba te bachola yo bafinga yo persévérer dans la foi koba kosalela Nzambe oh tokozwa motole na biso mokolo Yesu Masia koya akokata likambo yanga na yo likambo oyo elelisaka yo butu moy likambo oyo ekoma kopesa yo pasi na motema likambo oyo ekoma ko déranger yo yeba ete Yesu Masia ayebi yango. Alléluia. Ayebi yango yaya ayebi yango likambo wana ayebi mais azako tikela yo temps o persévérer azako tikela yo temps o persévérer o cause la patient abakuke lobi yango continuer ko bondela prophétie na yo eza déjà fixé et koko kisama toujours bien-aimé tant que oza vivant tant que oza la maina makila tant que Yesu Masia azala kati na yo ya yeba ete koko kisama posa motema na yo Yesu Masia koko kisango persévérer la persévérance dans la foi tozala na que Jésus-Christ salaka. Alléluia. Zala na kondima persévérer le lenge femme veuve oyo ayaki kozwa était parti na ye ya adverse banzambe asalaki juge ayeko kata likambo na ye parce que nini akendaki ko déranger mingi ya déranger Nzambe to kene ko sala toutes sortes de prières ya déranger Nzambe le lenge était ça nous essayer de prier sans cesse to déranger Nzambe na ba veiller na ba retraite na ba campagne na prière kasna ndaku bondela il faut même ça ko marcher te ya kote na ndaku bondela lelela Nzambe na biso ayokaka bien-aimé ayokaka bili to na eza attentif pour la koyoka basipication na ngana yo yaya delela Yesu Masia oke kolele pai na moto te na problème na yo kene ko mema yango na ngomba Golgotha Yesu Masia alobaki amemaki nyonso tu et pas yo alobaki tout est accompli sur la croix bien-aimé loko moko te e ko lekela Yesu na biso na makasi yaya to e ko ebisa yo
Yesu Masia lobi bondela delela nzambe yako yoka. Alléluia. Aza mwana na motote po akosa. Alléluia. Soki moto na mokili aza ko rendre justice e bongo ye nzambe oya kelanga na yo boni akandra justice na likambo ezo lelisa yo te. Boni apesa yo mabota te. Boni apesa yo musala te. Boni apesa yo mabota munene te. Boni asepelisa motema na yo te. Yaya problème ezaka ke tokangama na Yesu Masia. Alléluia. Tokangama na Yesu Masia. Yesu Masia aza nzambe. Yesu Masia salaka. Ba batalelaka ye jamais bazaka dessus. Soko taleli Yesu otie kondime pa na ye aya kopesa oza nango bosenga akopesa yo na condition kake tambola na kobanga ye, tambola na vie ya sainteté, tambola na vie ya sanctification, tambola na vie ezali akokele kopanda sango malamu parce que alobi ete atindi biso na sena moi toza na mission ezali akokele kopanda sango malamu ya peut-être eza na ndeko moko aza na kati na famille na yebi nzambe te kasi na yo ozali porteur ya komemela ye sango malamu déjà par hasard te nzamba tcheke na mopandi ya ndeko wana ezali po yo memele sango malamu po ye pa ndimela Yesu ye pe hérité royaume des cieux kasi tozala ba selfish te yo yebi liloba la nzambe oza ko garder yango po na yo moko eza malamu te meme na baninga toza ba porteur ya kati na Yesu ya komema sango malamu yango tobi vevi oyo azaki porteur ya évangélisation auprès ya juge oyo si ya vevi oyo azaki juge oyo abongola motema ayamba Yesu Masia comme Seigneur sauveur abana ko respecter batu abana ko respecter loi ya Moïse yango bien aimé kati na Yesu na ngana yo pe to bondela nzambe yo bondela nzambe nzamba sunga ngana yo nzamba sunga yo soki nano yebi nzambe te bondela nzambe atadisa yo bondela nzambe aguide yo bondela Saint-Esprit aguide direction divine atambisa bomoi na yo na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Nzamba pambola biso batu tolandi liloba oyo. Alléluia. Papa Eder nzamba pambola yo merci mingi. Amen. Papa Blachando ngala nzamba pambola yo. Oh ndeko na biso papa Felimbo nzamba pambola yo. Oh bien-aimé kati na Yesu nzamba lingi biso tokangama na ye tolemba te persévérance dans la foi toyika mpiko tokomi na suka oyo ezaki ya exhortation na biso nzamba pambola yo moto olandi liloba oyo ebota mbuma na mitema na biso to persévérer kino kozonga na Yesu Masia tokene kote ya sango malamu lolenge ordre commandement oyo Yesu Masia mission oyo Yesu Masia atikelaki biso tozala na susi ya bandeko lolenge vevi oyo a persévéraki juge aboyaki kokata likambo na ye juge aboyaki koyamba Yesu Masia vevi aza komemele sango malamu kasi juge abandaki toujours koandiksi motema kasi suka nango abongolaki motema ngana yo pe tokokende b'evangelisation ekoza bisika mosusu tokobeta porte bakokangela biso ba porte mais tolemba te to continuer dans la foi nzamba pambola biso tokomi na suka. Alléluia. Tokangi misu tobondeli obongi na lokumu nzambe na bomoi topamboli yo mokonzi na lola. Merci mon Dieu mon roi pour talisi biso ete to persévérer na pasi na bisengo to persévérer nzambe pambola ndeko nyonso yawe oyo permettre koyoka liloba oyo yawe otalisi biso ete nzambe na bomoi liloba na yo ezali motuya liloba na eza motuya kati na bomoi na biso kasi tososoli esengeli toyika mpiko tososoli esengeli biso tobima kokende koteya tososoli yawe na bomoi devant ba problème devant ba obstacle toyika mpiko tososoli yawe na bomoi soki moto na mokili aza kopesa réponse po amoni motungiseleki ebongo yo nzambe okela biso boni yo répondre biso na bakeketi na biso te nzambe toza na kondima ata ane passé tomonaki te année 2020 ekozala ane moko nzambe ya mapamboli ekozala ane moko nzambe okosekisa biso lisusu ekozala ane moko nzambe oyo tokotatola lisusu mpe koadore kokontinue loué yo potoza malamu kumba manetolama na yo oyebi ba problème na biso oyebi problème ndeko nanga nzambe pesa réponse na kombo na Yesu Masia. Amen. Oh nzamba pambola biso tokutani